To Zalina Mukanda na Colossiens chapitre 2. Colossiens chapitre 2. Tozo tanga le verset 14 na 15. Nzamba sungayo. Oyo kapenda litangi oyo malamu. Parce que tango tokokota na kosambela, okosambela conformément na likomi et elonga na nzambe kotalisa makati na yo. Amen. Tozo tanga mukanda ya Colossiens chapitre 2 le verset 14 tina 15 totangi na kombo na Yesu. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Et qui subsistait contre nous. Et il a détruit en les clouant à la croix. Il a dépouillé les dénominations et les dominations et les autorités. Et les a livrés publiquement en spectacle, en triomphant d'elle par la croix. Est-ce que tu connais ma main? Bete la nano et ma boko makasi. Vanda. Promesse est que motei malam. Oyebi koteya. Selon le besoin du cœur. Motei malam, oyebi ko rencontre préoccupation ya moko na moko. Motei malam, oza na possibilité ya ko répondre na ba questionnement na yo nyonso. Parce que via mutu na ngonga moko boye, et koma ka lokola man, qu'est-ce que c'est? Loko yo zo comprendre soute. Quand je parle de kolobomoy ngoba ke nzoto na yo moko tango za komitala o comprendre te makamango ezo tambula sundenge nini e koma ka ba mituna ba qu'est-ce que c'est mena lingine biso na poko na lelo sali malamu soko tikala na ndako na ngana regreter me lokola kaka olongwe ndako tambule o yawa ah pambola ma deja parce que Oye bipa y réponse ya mitune zalak. Donc mituna nyonso. Ya bomo inayo. Okuza nango d'une manière intérieure. Webi mutakoma kanango ngamongo boye. Tango azota la mosala zo sala. Er moko azoko mituna bime makambango. Ezo kenendenge nina. O komparende te. O mona mutute. O mona makolote. O mona nakatite. Komi tungisate parce que. Réponse na yo eza kombo na ngozande Yesu Masia. Jésus azali réponse na ba questionnement na ba questionnaire na ba qu'est-ce que c'est la vie à mutu. Jésus azali réponse na ba énigme pe vie na pe kokoza la énigme e komi lokolo ba lobaka na lingala sambole li sapo moko boye oko ko expliquer ngote na ba tozo talo ba o comprendre te est-ce que ozo kende wapi uchi wapi okubika ndenge nini tout ça oui mes bien-aimés. Mais tu as toujours quand on a une église, réponse aux solutions, Azali. Est-ce que vous avez dit ma main? Alors, tu as dit exhorté parce que le lot est à couleur, je suis comme tout le monde, et que vous avez dit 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 que vous parce que mokolo na mokolo et que vous avez chaque jour, la Bible dit à chaque jour suffit sa peine. Amen. Mais l'essentiel pour toi, il faut y aller dans le condiment. Verset Otiko Tanga est très capital. Est lipenda profond. Est li ziba. Webi tango Yesu a ebisi femme samaritaine. Ngai pe nazana mayo soko na pesio. Okozonga suna libulo yote ya Jacob. Compréhension à moi si wana muyuda a comprendre déjà que ce que soki Yesu a kopesa mai. Yemba la moko a conclure que Yesu pesa akalibulu. Sikotango a comprendre que Yesu azakalibulu,
Mais ami tout n'est pas bien aimé. N'engagez nos copains sans gamay. Osa même na katine, osa même na singate. Oyo, ce qui na monio na engo, na kondimisa meke tango kopoa kana libulu, okobenda mai ponanga. Mais mai otozo ba na poko na lilo. Et c'est un exercice moko corporel. Et ça, quand je suis en train de faire na motema na yo, olongoli tembe. Soki na motema na yo, olongoli komituna mituna, ondimika kalobete, Seigneur na poka oyo, na yepo na mela mayoan, ekoba na pemba la mogo upunzo na kata motema na yo. Kolo apambola. Na lobi kolo apambola. Omoni lecture totangiawa, toko kende na kati ya ba profondeur ya makasite a cause d'abord ya circonstance pe a cause ya temps mais lelo to comprendre kaka que nzambe a permettre que to kuta na d'abord to soit temps ko sambela parce que makambo moko e umbela ki mais na ndenge to sambela lelo en tout cas possibilité à solution ezali en tout cas possibilité à guérison ezali en tout cas possibilité à porte on e kangama ki e fongwa malelo eza. Oui, mais je comprends que l'image est mise dans le pays Sabino. Pour que tu aies une prière. Mais si tu comprends que je suis en train de faire, en tout cas, tu as passé dans le temps que tu sembles. Tu as une image mise dans le pays. Image, il y a le bosso. Tant que tu as mis l'arche de l'éternel, le Philistin, tu as une arche dans le pays. Yanzambe na bango dakon bakoti si sanduku wana bakangi porte babimi bake na bango tango bazoya na tongo bazokuta nzambe na bango kombo na eza dakon et puis eloko pe impressionnenga akoyaki bikoya koyate dakon akoyaki na lolenge penda ya propre donc nga na zone make tango dakon azokoya. Et ça, Philippiens, toute langue est confessée, tout genou peut fléchir. Yangomoni d'accord, azokoya makale kalete, d'accord, azokoya elongi naye, ezo beta mabele. Oh, bien aimé, d'accord, pele loa kokoya. Est-ce que nazolo bena mutumoko? Landa image na opeso. D'accord, akoyi. Basale effort ba meki kozongisa e boyebi suite. Deuxième image ezali David liboso ya Goliath. Goliath ya ina mangungu na bisala sala na biloko nyoso zalaki nango amona ki David mwana moke a minimize ye a choli ye atali penda boya monike okumoya ko espere ko konte pa na David ezate. Mais tango David azo tambola na molongo selon etinda ya molimo mosantu pa na ye. David azo kozwa libanga tche na kat na lance pierre ne tango aza ko lance. Ezo zwa Goliath na nini? Ha? Ha? Mbunzu na ye. Ha? Oza mbunzu te. E betye na mbunzu e koti. Goliath akwe kindenge nini? Akwe kibikwe ya kwe ya te. Goliath pe azo kokisa pe verse tolubi ya Filisa lubi nini? Toutu langa. Et qu'on confesse, et tout, je ne sais pas. Et qu'on fout comme un libosso, Goliath, tu a beti mbunzunae na mabele. Si vous avez dit que vous avez dit, tango Goliath a telemi na ngambo kotoyo, David a za na ngambo kotoyo, yebete Goliath a za la ki na bandimi na ye. Est-ce que vous avez dit? Na tout ni soko vous avez dit? Goliath a dala ki pe na bato bazaki na sima na ye. David pe a dala ki pe na peuple Israël pe bazaki wapi na sima na ye. Oh, j'aime ça. Kolo aza tellement makasi. Kolo aza tellement nguya. Sikoyo bato bazalaki na sima Goliath. Bango te mtu aza kubunda. Po bitumbe zalaki ke bol pona mtu moko nangambo kotoyo pe mutumoko nangambo kotoyo. Oyo akolonga nde akosala ke bato nyoso bazana simana ye bakokoma dominer nangambo kotoyo.
Balo, ce qui peut oya kotoyo, a gagné à sa kotoyo, bato kotoyo, parce que ça l'a dominé pona nangamba mutoyo alongi. Ce que Bao Bazaki na sima Goliath, Bao talasko n'en Goliath a zo poussana, Bao Pé Bazaki na sima David, Bao talapé David pe a zo poussana. Bao talas spectacle. Tango David a lancé Pierre. Et petit mbunzu ya Goliath, et que Goliath a kwey, David a se servir na épée na ye moko. Oyo Goliath a ki nango, po akata, tango ga David a zo kata Goliath moutou. Bato ya Goliath ba comprendre que baby, il fallait pas bando kokima. Si ko bato ya David, tango pe bango ba comprendre que David a kati moutou ya Goliath, ba ko s'en prendre na Goliath te, il faut pas s'en prendre na ba yanki wana ba zo kima, il faut ko landa bango. Si ko Goliath a solo na biso, Satan. Hein? David a solo na biso, Jésus. C'est que Jésus l'a collé à l'ong. Biso toko kima. Na tuni biso toko kima. Biso toko kima te. Promesse zali que bakoyan zela moko, bakozonga zela sam. Israël a koki jamais kopé sa banguna na ye mokongo te. Soko tali na ba armure. Et là, il y a Bibunda. Oye bana Israël, basara ki nango. Nyon soko banda souki a moutou, kino na makolo. Et zala ki pouete a se protéger. Liboso yanan. Liboso a munguna na ye. Siko soki, nenge na lati boy. Il faut na se protéger. Se munguna ko yoko bwa kali konga. Il faut na yeba nenge nini ako sanin. Ya komi battle mais ce que nga na sale erreur na pesi ce que munguna na nga mukungu est-ce que na mi battle ce que na sale nini na mi kabi yo na nga na poko na lelo toko pesa ennemi na biso mukungu te yenda zo pesa biso mukungu lelo oyo nyose umela na vina yo na poko a lelo ezo kende oh est-ce que na zo biso mutu moko azalia oyo nyose umela wana oyo nyonso etikala omona kalokola neti nzamba bosa eza na situation moko te na kati na bomo na nzamba bosana totangi na yo balobi nini azwi nini azwi ba domination azwi na ba autorité c'est-à-dire ameki ku nebisi bino asali même pas lizo na ba sorcier te ba sorcier ce sont des esprits amike mike bazwa kandokola neti elonga likona biso. Tant que vous avez une distraction. Mais ceux qui ont été éveillés, vous avez une distraction. Vous avez une distraction. C'est qu'au contraire, ceux qui ont été éliminés face à face, au contraire, moi, je suis là, je suis là, ce que apesi munguna ne mokongo eza elembo ya faiblesse kota li seta kokite il faut akima. Pourquoi? Parce que véritable David akati déjà Goliath mutu lokola sa kati Goliath mutu biso foto landa bawo ya mike wana bawo ya mike nde mitungisi ya vinayo bawo ya mike nde mikakatanoza nango na bomo inayo. Baoye amike ne baoye batika kayo na kimia tena pongite. Baoye nde baza chaque fois soko moni net makambo esimbi na ngambo kotoyo bango ba tourner susu baye na ngambo kotoyo. Tala lelo mon frère ma sœur muta koki mazate. Lelo. Lelo na so biso lelo. Parce que kombo na Yesu eleki libanga. Kombo na Yesu eleki likonga. Kombo na Yesu eleki ebende nyonso muta koki utiliser le kola a arme parce que le nom de Jésus est une force, est une puissance, est une arme pour combattre nos adversaires. Nga kanseko kondima men makasi. Nga kanseko kondima men makasi kobeta milolo. Yoka. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Et ça parce que on a subdivision
Nangambo ya nino yo ya Satan. Sali aza tellement organisé, aza na ba domination, aza na ba autorité, aza na ba principauté, aza ndenge mulimo zo ba les esprits méchants dans les lieux célestes. Nenge Paul aza ko expliquer ngona Ephésiens. Wana eza na ngambo ya Satan. C'est-à-dire que tango Yesu aye, Yesu abandi na oyo ya nguya, na oyo ya makasi. Parce que ce qui déjà si a longo ya makasi, oyo ya mike na kombo na ye ko tosa yo. C'est pourquoi tango zo tanga kombo na Yesu, ko tanga ngo na ko banga te. Et puis tango zo tanga kombo na Yesu, ko kanisa ke kombo wana eza na ba défaut, il faut yo nde oya o apuye kombo wana lokola net kombo wana po esala musala. Ko ya un esprit lokola uza, atalaki nango kanisa te lokola sanduko yo likolo na mukonga bangombe. Ezo tengama walo rekwe na sete tika na ede nzambe te. Na kotanga kombo na Yesu ku ede nzambe te. Sel kombo wana eza na puissance, eza na force, eza na vie. Eza na nyoso esengeli kaka soko tangi yango. Eza la kamunuki ya kosaka na te na ngambo ba adversaire na biso. Amen. Est-ce qu'on l'aninga très bien? Balobi a dépouillé, ko dépouillé lingi kolobanin. C'est-à-dire bato bayaki na bitumba. Bayaki penda ba bongama ki nenge sengeli. Sikoyo tango moni Yesu wana nenge bazote ya biso ba maloba sambo les sept paroles de Christ sur la croix. Tango Yesu wana likone kulusu wana. Yango komona tango yo bato azoka nsake ba bakiye eza signe ya faiblesse. Jésus était en train de travailler. Est-ce que vous avez dit ça? Il y a un esprit qui a esprit wana nyonso yé ne koulousu. Pourquoi vous avez dit ça? Il y a un esprit qui a dit ça. Oui, il y a un esprit qui a dit ça. Il y a un esprit qui a dit ça. Or esengela kamiki tsamona na lokola eloko pamba nzokande azo benda ba enemi na ye nyoso tango ba ena bibunde na bango abandiko boto la bango bibundeli nenge okanisa ka satana on aza munguna na yo me ba boto la ye bibundeli nyoso e bundeli oyo yo za nango wana kombo na Yesu eza ibundeli ya somo eza ibundeli ya nguya eza ibundeli yako iko telemela yango te. Mais et mon anaka, le col anette bundeli biso tza nango, et tika laka kombo ya pamba. Pourquoi? Parce que biso moko nano, vérité bosolo na kati na biso ezate. Yango moni kola lobi, bako benga ngan kolon kolo, tote ya ki, tobi kisaki, akoloba na bongo na tika lako eba binote, parce que boza banani, boza basali ya masumu. Moi, dans Nzambe ya solo, avant de prononcer le nom de Jésus, il faut s'éloigner du péché. Quiconque invoque le nom de Jésus s'éloigne du péché. Et quiconque invoque le nom de Jésus sera sauvé. Kolo apambola. Nalobi kolo apambola. Est-ce qu'on comprend que kaka kombo wana ya Yesu? Eza na nyoso esengeli pona elonga na yo. Ozane loko kobakisa kuna te polo baki olonga te kaka kombo wana mesiko yo kombo wana sala ka mosala tatola yango na kacha bosolo tatola yango na kondima ete kombo wana ekoka kombo wana eleka ba kombo nyonso ezali kola ba kombo nyonso lokola nazali kaka mena ko confesser yango na monoko na ngai. Il y a des grandes choses qui se passent dans le camp de mon adversaire. Nzambe ya pambola. Jésus a dépouillé à boto la bango. Yoka Bible nenge zo lo boto sambela. Alobi. Il a dépouillé les dominations, les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. La lingaka version moko ya Bible ya ba catholique. Soko zui boyoka ni asika ya ba catholique. Na version yo modele ba komisa yango. Ba explique parce que comme on apôtre Paul pour expliquer makamususu ya Bible azalaki kosala lision atali ndenge armée romaine ezalaki ndenge
soldat romain azaki kolata si à partir de là l'esprit inspiré apôtre Paul azaki pe kotala ndenge ba athlète ba kimakambango na na ba stade abi batonyoso ba kimakambango me batonyoso balonga kate kaka mutumboko nde alonga nde muna bandiko expliquer alebete biso tozali ko beta net ko beta mupepete biso tozali ko kima loko na masse kite me tozali ko kima pote toko ko remporter motole est-ce que zolanda biso très bien maintenant tango bazo ko expliquer soko tangi ozongi na ndako soko za na version na boka na sika otangi Colossiens chapitre 2 otangi verset 14 na 15 yoka ne bazoloba balobi tango bazoloba balobi il les a dépouillé. Il les a livrés publiquement. Apôtre Paul a d'abord expliqué le but. Makambo et Salema qui ne koulousou. Tango Yezu a longi. Tango Yezu a longi. Apôtre a d'abord s'inspiré. Na Makambo a d'abord Salema et pas par Romain. Et pas par Romain. Ce qui général Songolo abimina mampinga. Akena bitumba a gagné. Mokolo akozonga. Il faut basalo babenga ngo rassemblement. Ba bengi sa ba soda nyoso mokonzi afanda sikoyo bazwa ba soda oyo ba ganye wana oba kangi ba prisonnier wana ifo ba wanda kolekisa bango na miso mokonzi pe libota ba beta maboko lobete bato ya makasi bazalaka makasi kala melelo makasi na bango te po ba komi banguna na biso est-ce que zondi makeba demo pe bazalaka pe bato biso pe to sito kanga na bokonzi. Parce que nous sommes appelés à dominer sur eux. Yango langage à Christ alobi, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. C'est que combo na Yesu, na bomo na biso eza nguya. Oyo ezo salake, nyoka na ngoto, kokanisa te keza omona nyoka na nzela boete, ezali oyo eza banguya, oyo eza ba symbole ya banguya sur le plan spirituel. C'est que yoza na makoki na kombo na Yesu likolo ya nguya nyoso ya bondoki na famille na bino soko moni samaka na nyoka soko moni samaka na sa de pain ba famille ba totem ya ba tribu ezebele ba mususu zaka elephant ba mususu zali leopard ba mususu zali lion ba mususu ezali mutu na mutu atako chaque tribu ba na ba système ba to ba symbole ba totem bango ba opta mais sache que kombo na Yesu aza tellement nguya makasi na pokwa lelo. Ozondi mate? Nalobi ozondi mate. Kaka na kombo na Yesu kotambola likolo ya banguna nayo. Kaka na kombo na Yesu maladi nyonso lele kotika yo. Kaka na kombo na Yesu ndenge okozonga na ndako changement ekomoni sama. Miracle ekosalema na bomoi na yo, na mosala na yo, na ba projet na yo, na famille na yo, na eglise oyo. Nani andimi abeta milolo? Abeta maboko. Siko na sengi yo telema. Telema siko likolo. Telema. Awa tozolo bawa. Goliath. Asi abeta mbeta mbunzu na se. Oza présent. Goliath asi abeta mbunzu na se. Mutune pe basa anini. Bakata. Oye tikali. David ebisa ki ba oya yete bolanda bangote. Mais tango ba monika Goliath ba katye mutu ba oya David ba comprendre ki ba ona pe ba ko échappete. Lokola na ikulusu Yesu alobaki tout est accompli. Maladi ya bomo ino lelo ko échappete. Na lobi bien, bobola ko échappete. Ba difficulté ko échappete. Tombola maboko no likolo. Tombola maboko likolo. Lobi to lobaki David alobi, le combat est à l'Éternel. Mais la victoire est pour nous. Bitumba, mutu alonga yango za Yesu. Yende molongi ya solo. Yende akenda. Alonga. Ye lokola molongi bitin de guerre. Victoire na ye. Ayena ngo. Biso to amwasi na ye. Amemeli biso yango. Kumisa ye. Pesa ye lokumu. Tonda bien aimé. Alonga nyonso. Na, tala nazwe bisoko. Ezan esprit mokote. Oyo kuka nisa kelelo inyoko lakayo echapa na mosala ekulusu ezate. Na ekulusu, Yesu alobaki tout est accompli. Tobandiko bondela na kombonesu.
se nous fraîchira lorsqu'on parle l'âme de Jésus. Tout se nous fraîchira lorsqu'on parle l'âme de Jésus. Alléluia. Jésus, au-dessus de tout, tout ça nous fléchira. Je nous fléchira lorsqu'on parlera de toi. Tout ça nous fléchira. Je nous fléchira lorsqu'on parlera de toi. Oh, il a réussi les noms, au-dessus de tous les noms. Oh, il a réussi les noms, au-dessus de tous les noms. Jésus, tout ça nous fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Je nous fléchira lorsqu'on parle l'âme de Jésus. Il a réussi. Il a reçu les noms. Jésus. Au-dessus des noms. Il a reçu les noms. Il a reçu les noms. Alléluia. Au-dessus des tous les noms. Tout je nous fléchira. Je nous fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout je nous fléchira. Je nous fléchira. Alléluia. Lorsqu'on parlera de l'agneau. Il a réussi, il a reçu les noms, au-dessus de tous les noms. Il a réussi les noms, il a reçu les noms, Jésus, au-dessus de tous les noms. Tout ça nous fléchira, tout ça nous fléchira. Alléluia. Hallelujah.
Distraction. Tous toujours na position prière. Menalina Tanga. Verset Moko. Ésaïe 56. Ésaïe 56, verset 5. Landa. Landa na boke binyons. Ésaïe 56, le verset 5. Totangi na kombo na isu. Je donnerai dans ma maison et dans mes murs une place et un nom préférable à des fils et à des filles. Kombo moko. Kombo moko. Oyo, eza malamu kuleka bana mibali na bana basi. Est-ce que vous comprenez? Je leur donnerai un nom éternel. Qui ne périra pas. Kombo yeko tika la ko bebi samaka te. Eza kombo nanguya. Un nom puissant. Omuni neno tanga ngoboye. Ozoka makambo yo changer na nzoto no. Tombola maboko no likolo. Babi, un nom qui ne périra pas. Ekotikala ka ko polaka te. Landao. Kombo na Yesu za lokola mana 6e jour. Omuni mana 6e jour. Et a différent na mana 1er jour ti na 5e jour. Mais mana 6e jour, il faut lokota double portion. Portion ya 6e na portion moko ekolala na butu njoka nde na mana soko zui yango ela na butu lobi na tongo bimisi nkusu me mana oyo bakolokotaka na 6e jour c'est le nom de Jésus azana nguya ya kotobola ko dusula ko katisa ko mema yo na ngam tombola maboko no likolo un nom glorieux tala tato laboye nzambe nga ndi militangi oyo. Nandimike kombo na Yesu kotikalaka kopolaka te. Nandimite kombo na Yesu eza na nguya. Na bomo ina ngai. Na libota na ngai. Na eglise oyo banda kotato le diye bisa nzambeke. Nandimi, je confesse cela. Tosambeli. Lelo nandimi. Alleluia. Nandimi kombo ya Yesu eza kombo ya solo. Eza kombo ya lobiko. Kombo ya bomoi. Ekango la kabiki saka. Esekwi saka. Epesa kabiyano. Epesa kaba réponse. Oui, kombo ya transformaka. Kombo yo eza la kapole. Ebenga na kamilili. Kombo emema kabato elongola kabato na Afrique eke na bango na États-Unis eke na bango na Europe eke na bango na Asie César di monene
Eli Misaka malade. Et puis on a la malade. Et bien la cabane. Comme moi, je ne peux pas. Lokola bendele. Lokola bendele. Milengela va continuer dans ce monde. Landana. Landangai. Nalobi Landangai. Gamno Kambalo. Sambosonobi Landangai. Landangai. L'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. Yes. Tala. Mote ilobi. Kombonaisu. Yokamaka mote ilobi. Nabisoko chekika. Alobi tango Yesu azana ikulusu muibi moko na gauche musu na droite moko abandiko tukae mususu alobi te sokingano lelo to na ikulusu biso to abatu mabe meye ana mabe moko te yoka Yesu alobagi te lobi tokoza na paradis alobagi bongo te mikolo ezako yakuna tokokuta na talobi dès ce soir. Yes. Ta la combo hein. Et longoli moutou na moukile memi na paradis. Kaka kombo ane zo longola moutou na Afrique et memi en Europe. Et longoli moutou na Afrique et memi en États-Unis. Et longoli moutou na Afrique et memi en Asie. Kombo na isu. Est-ce qu'on a présent? Kombo wana. Kombo wana ata bobola na yo et kouba ndengenin. Na pokwa lelo. Et yo changeant. Aïe. Oh, un nom puissant, un nom qui nous périt. Comme on a Adam Kolomoko bimisan kusute. Si on a bon moyen un kusako bimako bandandegeni. T'as la combo on a Marina Lazare désespoir à usakanate. Même si Jésus a zoé le bien. Et puis Marina Martin, tant que Jésus a zoé, Jésus a zoé. Kokanisate ke bango banimakite Yesu azoya po Lazare se kwate. Yesu tango azoya babandiko someye yoka. Sokoza la kaawa. Hein? Nende kuna biso akufa kite. Elingo banini, babitambola tambola. Okay, nego tambola ndeko na biso tikali kokufa, abandira bor kobela, omonanite totindolo maloba oyete. Ti abeli akufi, omonanite tokundie. Omonanite lelozo 4e jour azolumba solo. Un nom qui ne périt jamais. C'est le nom de Jésus. Dala, nazo biso makamba solo. Kombone tika la seko na bomoina. Kombone tika la seko même na pongi. Obenga ka kombona isu. Kobanda lelo. Na pekisi bitumba nyoso abandoto na yo.
Omoni tango linga ko bunda wana. Olingo tanga kombo na Yesu onyoki neti bazokanga monoko te. Lelo eza kombo epolaka te. Kombo wana soko beleli yango ekosala musana. Nalingi otombola maboko no likolo. Omoni kombo wana. Ezo deplase bato. E deplasa kabato. Eko deplase pe ma problem na ye. Eko deplase pe maladi na ye. Eko limu isape oye nyon se umela. Tala, nalingi o continue ko tato la kombo wana. Tala kombo mobimba, mabolongo ifo fuka melamu. Tala kombo mobimba, minoko ifo e tato la. Tala kombo mobimba, ezo pepa lokola, mouni nenge drapwe pepa kawana. Ele mwe kotali se ete azali, nde ye wana. To continue, banda ko tato la kombo wana. Nabomo inayo, e deplase maladi. E deplase ba problem. E deplase ba difficulté. Échanger ma circonstance à vie. Échanger mes mots. Échanger ma mère. Échanger mon nom. Identité changée. Adresse changée. Leloza bokutani ya bandeko baeba sangani pona kokumisa kombo oyo epolaka te kombo oyo echangeaka adresse ya moto kombo oyo edeplasaka moto kombo oyo echangeaka identité echangeaka même kombo na yo kombo oyo
kombo kitoko, kombo na nguya, soko zana kombo wana, po kombo wana e tobo lak, e duso lak, e katisak, e bima kanangam, yope ko dosula, yope ko bima nangam, en nom glorieux, tala kombo yo, babolongo nezo fukama, minoko ezo tatola, tala kombo yo, ezo seme, confusion, trouble, débandade, sauf qui peut, échec, na carab adversaire na bison. Tala komboyo, na kotanga yango kaka pamba, malade zo tiko na bo pete. Na kotanga yango kaka pamba, changement ya kombo zo salema, couleur no pezo salema. Kombo kitoko, kombo na nguya, kombo ye sangisi bison na poko alelo. Poto celebre yango tombola maboko no likolo. Bakombo ya bakonzi ezoleka soki bango balekani pe bakombo na bango ezolekana. Me oya biso uto akufa se kwa kombo wana sila kate. Kombo elengi la sukali. Kombo eza butamu, eza ntsunga kombo yo. Eza kombo esalaka echangeaka identité ya moto, echangeaka personnalité ya moto. Kombo yo eneto loka e elevaka moto. Kombo yo kukiko deplase yo na komini songolo memie na komini mosusu. Kombo yo. Kombo yo. Ye moko Yesu a deplase ki ndekwa na ndimia bi de ce soir. Ti sera avec moi au paradis. Na poko alelo ndimia te kombo yo kumemo wapi. Na otuna yo. Esko zon di make kombo na poko alelo zo memo wapi. E sale mela yo. Pela moko kondimana yo. Beta maboko. Beta milolo. Hallelujah. Vanda. Vanda. Tozana ba panye. Kuna na entre. Eza pona omon. Omon eza la kalibonza oyo. Tolenge la ngango pona kosunga bandeko oyo. Bazali ba indulgent, baza ba nécessité. Moi ya kumi sungeza te, yango to tchaka kuna na kati na ba panye wana. Awa na liboso toza na deux panye, panye moko eza na gauche nanga. Eza pona liteya, mokambi, lelo vraiment na ozala pe bien, nga moka motei, nga moko mokambi. Donc nzambe pe aza akumisama. Oh, oboye kondi mame. Nzambe pe akumisama. Donc che kuna, kuna pe okanisi parce que oyo alobaki linga moninga na yo ndengo komilingaka. Alobaki pe ke soko zo ya ndako nzambe koya maboko pambate. Donc oyo obongisaki lokola action de grâce offrande na yo ya culte so memaki dim na yo oche kuna mosa na nzambe akotele maona ako bonde la pona yo. Je crois que tozoto sa molongo kuna pa ba diacre dans l'entretemps. Tope sa va communiquer pour toi que na suka kosi sa losam. Ba culte matinal la biso zo continue. Kobosa na te, toza na activité a monene. Oyo tem nango ezali.